Congo ma solo. Avec Congo Dialogue. Congo go solo là. Makambo, makambo, makambo danger di. CongoDialogue.com. Nakoka batu ba kolobaka Kabila perdre la démocratie. Liboso toza Kabila oza perdre la démocratie, de la démocratie. Yebisa biso Gédéon Kyungo bimisa ki ndenge ni. Kaka nde bakanga ki yango wana batu bakangi ti bakoko fungola te. Sada yagi na dossier na seni. Seni moto asali li chada yin dossier. Seni ba yo kanaki yena ba o ba ninga ba bengi ba parti prenante Monusco PNUD. Ba lobaki ba yo kani na bo sengi ya seni ye moko. Soko moni Kabila tuna ye passion ya RDC bongo Gédéon Kyungo. Moto ya fongola basi mabumu bana ba bima ba kufa tuna ye tambo mamba atuna mo kondina ye Kabila babimisa Gédéon Kyungo na boloko boni akotonga sima moto koya ndeko congodialogue.com mizo to na posa ya PTT eloko ego me mabiso na makambo ya mboka yali musala tukosala ya ngonde ya eloko ya moto ya omoni bato bo konjo yo eloko janga bango soni sila Ba kosa mosa ba bingi na lokota ifansi service commandé. Tata mokolo tambo mamba kenda kelasi. Tata mokolo lambe menda kenda kelasi. E loko nyonso ba kwe bisa sala teza ya mabe. Ia kwe go bongo lango na bongo na eteli boswa sala. Nyonso ya boso toko sala mawa. Na oke ya bango makabila ko saka na bango penza. Musala ya bula matari yaka oyebisinga na visi yote. Oyote basaka ngo boyote. E ali soni. Na okela bango mawa Kabila komisa bango lokwa biloko ko sakana bango batyo le kamona monoko ebisa mon kondite te likambo ya mabe mawa bo motonyo su ekenda likola misolo ya mawe katumbi bo bandi ko luka ebo kanga e banda kala bo bandi ango lelo te kala bo aki wapi banda kala po bo bimiselo ko boko benga mandat d'orientation bo alaki wapi banda kala tango bo luka kae banda kala nyonso bo dwaka ete sika lokola ye po kota na mboka boboye selibino soni Kabila zoye bisa batata ba konja ya mboka mosusu zinga zinga na biso o bazoye biseli kamba katumbi abina bango ya likambo ya bazuze yanga ite likambo bazuze wapi yango ezalite yango wana okibate mandat d'arrêt international eli soni bato bazaka bo motote tuna tambwe mwamba katumbi mandat d'arrêt international Gédéon Kyungo ye moto a mokonzi tai makama bazuzi Gédéon Kyungo abima boloko boni moto ya fongola basi mabumu bana babima bakufa tuna ye tambwe mwamba atuna mokonzi na ye Kabila babimisa Gédéon Kyungo na boloko boni pe utaki boloko te utaki jamba mokolo Gédéon Kyungo azo bima na jamba ba pulushi bazaki na boloko bakanga bango po nini bakanga bango po mokolo Gédéon Kyungo akimaka boloko moto abomi bato tuna yeta tuna mokone Kabila ba ebisa biso akenda wapi Gédéon Kyungo moto bazuzi ba pesa ki etumbo bakateli ye boloko ya liwa o ba bengi na lokota ifase pain de mort tuna nanga tambo mamba bimisa ke na boloko ndenye na zamba kuna atuna mo kontina ye Kabila ye bisa biso na ko ka batwa ko baka Kabila perdre la démocratie liboso toza Kabila oza perdre la démocratie de la démocratie ye bisa biso Gédéon Kyungo bimisa ke ndenge ni yali kambo ankele ya sonya ko sakana te to bato ba ko konza biso ba bato te yango na lela kana communauté internationale ba ko biso mawa bato ba kokuba konza biso baba basa ba imanoïde ba bilima baba tote so baka bato meso ni se sa bango ba pandi sango bazaki lobby na yeta mutanga bango singa ba tuna e babi ye bakangi ye esengeli bakanga ye kombo na yena ni Moïse Katumbi e bongo koko e bisa biso ndenge nini yo na Kabila bobimisaki Gédéon Kyungo na jamba pe boki sonite bobimisie bana bako bine la ye tala makambo Kabila ako tali sabana mobomi bato babimisie balakise ne tando eke bana bako bine la ye bisaka saka bako beta pa alati elamba batie longi ya Kabila tata alati elamba batie longi ya Kabila Kabila ako tala bilili wana bako oke sengo bam bana ba mama o bandeko mama ba kufa ba munaka motema ndenge ni mokolo wana mutuna ya kotuna tambo ya ngwana aba panje tsanga pam so saka mosala te soko ba ye ba conférence de presse ba koze ba pesa ye mwa tukumi tano ya dollar na suka kende so ba saka mosambe ba tambo ya basaka na kate tango alobaki mandat d'arrêt ya Katumbi saka ba tuna ye malamo ye bisa biso ya liboso Gédéon Kyungo zaka wapi ya mibale obimisa ye na zamba boni na boloko boni ainga otomboka so nyenga okanga na makolo tena miso
yali mawa wana eloko atina te petra pote na la kisote mandat d'arango na tina te babenga un mandat d'arango international sikato ko swana yo katumbi ake kuna na winduka na somme a sadek bato sadek bakangi ete point po ba yebi te makamba lukuta kabila ko kose ya katumbi moto muka ko zwango na nzela ya solo yali te ba yebi yango bikambo yali awa na yebi sayonde ko bato bako yeba ngote etumba to anango na sina lobaki na bino bolanda tete kabila ko zunga simache moto bobeti maboko etumba to anango ezali maponomi ya pole yango wana bato sadek bako yebi sa kabila etumbe komi yango wana ezali tete kabila kende te nano ezali tete kabila kende ezali te bokonji ya kabila bokonji epomoli mboka bamboko eza zonga nkita na bango ko tambola mala motel ikolo ya kanyaka ile kimingi na Congo balingite bokonji wana kende bokonji ya sikeya bapesi kabila eyano te toko sengelo ko moko oyoki ntoma moko ya Angola tango bakuta na mokolo ya yambo oyo ali ministre des affaires étrangères alobi kabila chemwa lokolo moko liboso tondimi kasi ekokite toko senga maponomi ezala liboke o babengi inclusive élection inclusive yango wana bako yebise yango pona nini posa de kana posa te kaka kabila kenda te kasi bokonji na ye nyonso ekenda maponomi bato nyonso bakota na kati ezala na pole po bokonji ya kabila epomoli Congo esika bamboka ya zonga bangai kosala na biso mosala po te nkita na bango ekende liboso basali mosala wana te omoni lokola inga kabila mibutu 12 mbe ndenge akuta inga ndenge akotika yango mibutu 12 ya bokontana inga eloko mone nzoka inga wana bandeko ya bamboka zonga bana posa nango mpona lotriki tete baka matako kwa basomba tosala inga esila te kabila ye ndenge akutaki inga ya kokufa ndenge akokende ndenge akotika inga baninga na ye basi balembi kaka ye te balembi na bokonjo ya ye o babi gouvernance kabila bakoluka ndenge nini ya kote yango nyonso pembeni yango moni kuna babandi kolobane yango ntoma o yango la lobaki yango maponomeza la pole et la présence de Moïse Katumbi yango wana po bakobate élection inclusive bato ebele bapimeli bango bakota maponomi bapimeli antipas ndetia mbusa nyamwisi bapimeli Jean Claude Moyamba akota maponomi bapimeli Moïse Katumbi chapo na bato nyonso wana moko na bango ye wana akei kuna mpona likambo wana o ali monene na kati na bango nyonso akei mpona likambo wana te esengeli maponomi bafungola yango moto nyonso akota na kati nani apesi kabila ndingisa banda kopona yo kokota te moboko epesi ye ndingisa yango ezali wapi yango wana babengisi ye mpe kobengisa ye elingi koloba te bata esi kabila te mandat d'arrêt international nayo biso tokotala yango te eloko moko bozali na yango na moto ya Moïse yali te nyonso yali makambo bokokosa na kokosa oyoki ngai nalobi na yo Moïse akotonga na mboko oyebi te okoti na bibilia bayebisaka bana ya Israel basala koboni babalukaka bazungulukaka mikolo boni tuku na tuku babetaka trompete te mokomoko esakini etonga wana ekweyaki etumba wana twana yango tokoyebisa baoyo bana bolingo ya Congo bayeba tokobunda Moïse akoya ebongo soko aye yapo sani bayebiso te babengisi ye kuna mpona inclusivité ebongo eza mpo nani kaka nde bakangaki yango wana bato bakangi te bakokofungola te soko moto ezwi bango ntango bazonga nsima baya kotunaka yo ntango kabila azongi nsima na likambo ya teya atika bokonzi aya kotuna yo ntango azongaka nsima na 2015 ayaka kotuna yo akotonga nsima moto koya ndeko tusi toyebi ye ye soko botelemeli ye te mona beswi ye wana azongi nsima seni oyo ya nanga okobenga komission indépendante tokoseka esela kabila mosala olingi natuna yo motuna moko soko moni nanga tuna ye natuni yo kende otuna nanga shadai dossier na ye na yasalaki yango shadai yaki na dossier na seni seni moto asaleli shadai dossier nayebisu yango sikoyo nayebisu yango tuna nanga tuna shadai soko ayaki na dossier lokola baninga mosusu basalisi dossier baye nango tuna ye oyoki
wanande ko benga commission indépendante na lobi nango na zai ko bomba ngona ngo bangote na yebisho yango lelo kende ko tuna bango soki chada ya ki na dossier to seni monta seli dossier mi beko ezaka po na biso soko ezaka tumbi babimisi mobeko na tuni yo soki bato ya bokonjo yo bako bimisa moto abomi bato na boloko ebongo likamba o etali chada inde mobeko ko bima mobeko jo soko sai mabeba okanga yo keba na ibisaka yo ngai so na sai mabeba okanga ngai ata ya moke boloko mba moko katumbi kolobate ye masumu na eza montane ngola soki kabila soki chadari soki obeminako soki jedeon kingu bimisani ye betela ye mbunda binela ye latise elamba tye elonga kabila kabila sepela babimisi na jamba moto aboma bayimboka bo sepela kolobela bango makama mibeko te okingai mibeko epai na bango ezaka te eza likambo koloba oyo ya chadari eza ya solo eza ya lokuta Eko suka wapi. Epai na bango mibeko ya kate. Mibeko ya lina yo. Keba na tango huko tambola. Mibeko ya lina ngai. Mibeko ya lina mwezi katumbi. Ya keba masumu na yeza mutane ngola. Yeso kwa meke atako kosole. Sika wapakisi kosola. Tinda ye na boloko. Kaka kukosola. Elu kwe jangi. Moko musuba ibi sabiso. Bo pema isu teto boto ibi no pema. Kasi ukwe za yankolo. Yangu bako eba nziyako boto ya biso te. Ngai na koti na bozindo ya seni. Na zuba sango. Seni ba yo kanaki yena ba o ba ninga ba bengi ba parti prenante Monusco PNUD ba lobaki ba yo kani na bo sengi ya seni ye moko seni azaki na posa ya ba pepo na mapungu pungo to ko bengi helicopter tukumi bale na mine pepo mine o ba bengi pepo gopote libu mundunda o ya munene o ya baris o ba bengi Ilyushin mine Mabu mundunda mine, pe na mapungu pungu tukumi bali, ve helikopter. Oyo ba yo kanaki, pote ba panza biloko nyoso, bako panza masini, oya kopona, bako panza babiloko, babengi groupe elektrogen, pona loti liki, bako panza basanduku, oya maponomi. Ine, esengaki, tukumi bali na mine, pepo mine, mabu mundunda, Mapungu pungu, tukumi bale, 24. Tango nanga, abengi si bapani sangwa kubeta tolo. Aena biloko boni. Pepo misato, mapungu pungu sambo. Ezangi boni, zomi na moko. Bapani sangwa ya kisasa, loko haba lukaka sango te. Bango bakenda kepesika, bako pesa mwamu eloko. Bami tunite, tango nanga basola kina bapati prenat balobaki biloko boni. Esika bayoka naki biloko, tukumi bale na mine, ya ebe na zomi. Pe akobeta tolo. Pe kuna natuni babi, mapungu pungo baye nango, ea biloko basombi ya kala. Eko maki mbambala mbamo, suso kukufa na njela. Ndenge balobi. Eza na mangambo mingi pona kutambu nse yango. Eloko musuna kwebisa yo. Tango basola kina baniga kuna, bapati prenante. Balobaka te masini, oya maponomi. Masini ya suka eko maawa, na mboka, le 15 septembre et bongo ko panza masini na biloko lotiliki na ba sanduku ya maponomi ko panza ngo kongo mobimba et ngai ko banda na le 15 septembre et ko kenda te na le 15 décembre na le 15 décembre na koloba pe 15 décembre tout quel na mikolo mwambe 8 mikolo mwambe wana et ali pona ko kotisa kelasi ya bato o ba ko salisa Misala ya maponomi. Sikoyo nanga lobite masini ya suke kukoma le 30 octobre. Yo ye bisanga ya sikoyo. Kupanza biloko wa nana mboka mba ekosia mkoni. Po esengeke banda le 15 septembre. Eke ndati le 15 décembre. Peba. Nami kolotomi na mitano. Si mana yango. Kupanza biloko wa nanyoso. E banda le na septembre wana e kenda ti na le 15 décembre peza yo kosenga mapungu pungu tukumi bale pepo mine nanga siko yazwi mapungu pungu besambo pepo bemisato ye masini yoko mokonini yasuka le 30 octobre ye bisangai yo banzi penza te nanga kosese mapondo mina mokolo epesa mi mo tuna singre ba panzi sango ba tuna yango wana mituna wana okingai ba tuna yango te eloko moko tosa nango ko bigisa biso bandeko ya communauté internationale ba kola na makambo kabila nananga ba kola ba te
basi balengeli biloko balengeli pepo soki nanga comme sika moko tameli pe makanga mia kokokate bakosemuka biso eloko ko ko bikisa biso kase ko senga te baye bakomiki tisa ko ndima yango te tokokite bango bana lolendo lolendo ane loko te lolendo pomoli mboka lolendo boya kotonga banda ko nayo lolendo pamba baka na lolendo na mosalo saleli mboka oko la tali sabato bitala ndenge na tongi mboka o lolendo moyibi akanyaka soni ming eloko moko eza na nga na moto ekoswanga moto tongo nzanga pokwa eloko nini bato bakoyiba mapono soko moni mokonzi bango akamata ya tie moto moko aza lembele elingolo bate akotia motema na ndanga chadari wana yo bandi chadari ko tele ma chadari aza na makolo ko tele ma na mapono mipenza bato bako lengela moyibi ya mapono yango na ko ebisa bayi opposition totika komilela kolobaka kolobaka to banda komilengela pe poto e bandenge to kokanga moyibi wana likambu ya ba témoin ya kotia esikanyo soma poni mikozala to banda ngo sikoyo to zela te poto lela na suka ba imboka batindi biso te poto kende bana mawate to ane longa hokinga ba imboka ba kotia biso motema bokeya boko mozanga bobi bomoni kabila ah motema bete tsenge to ya ne longa bongo to nango eloko motuya soko to sali maele mingi to kokanga bangonzela moyibi wana toko sama ponomi ya pole eloko nako senga yango wana azala candidat azala candidate sobo swali kama bongo esengeli botia soko botia ete ba oya iba okota kuna boni soko ya bwaki mbela oyebi ezali na milioni ya bato boni obakolanda eko senga tete azala candidat moneno ya zana ngwe esengeli bokoti sani ye na masolo po boyokani na ye oyokani po boyokani ebima likambo wana naoki Félix Tshisekedi ya pesi yano abite ezali pasi kasi ati elika eyano pe yanga be yango wana ezali pasi kasi nati elika na banzi te soko bolingo wa Congo ezali eyali likambo te oyo yalo banga na leki yo na makasi ngai mobu eleki na salaka boye nga mobu ekoya na kosala boye te bolingo wa Congo soko ezali na banza te bato bakoyokana pe bakobimisa moko soko moni kabila tuna ye passion ya RDC bongo Gedeon Kyungu tuna iniye obi moko tata mokonzi ya mboka na ye koloba no mabete na tuni yo oza na passion na Congo na ndimi bongo Gedeon Kyungu tuna niye po bango batuna ke mituna te tango ayambaki bapanzisa ngo awa bazolenga bakotu batuna ye motata mokonzi Gedeon Kyungu akenda wapi abimaka na jamba ndenge nini oyebi soko yokosola na ngai makambo ya Congo tangelanga kombo ya bato ya solo bato baza na moto bongo ekosala oyo ayebi koloba te alokota ali francais koyela ngai te bato baye makolo na maboko aye na politiki nde aye kokoma moto ya mbongo akoma kodondwa nayebi su yo boye ndeko na ngai libaku yango wana ntango ngai na koloba natangi nabi ayebi kila mitano mpo moto wana akoma mokonzi kuna pe moto atangi bikine ntango mosu akotanga pe bikila na ndenge na ye ebandi okabola biso tokotanga ni yango te bango basangana na bolingo ya Congo babimisa moko bayokana eyalika ba bolingo ya Congo engolo batete ngai natanga koleka yo soko otanga kasi ngai koloba na leki ngai nalobaka anglais nalobaka francais te bolingo ya Congo etumba to nango ekosenga tosala babengaka kota ye francais union sacré bato baya liboso na biso bakobundisa biso na nzela te ya mibeko bakobundisa biso na nzela ya nkor bango baya lokwa banguna ba baadversaire te esengeli totonga union sacré mpo na kosukisa ndeko na ngai okoki kokonza mboka te na kolandaka bilobaloba na balabala okoki ngai okoki kokonza mboka te okowala moto te te wali mokambi wali ntoma olandaka bilobela bato balobi na balabala bilobelo bilobaka mingi solo yaka moke mobeko na biso elobi te moto esengeli soko ayali kongomani abakisa tete ya mboka mosusu te azali moto ya france to ya banoko wana mobeko moto elobi esengeli kozwa mobeko kosalela yango oyo akwei na nzela mibeko kopesa ye tumbu kolanda bilobaloba na nzela eya na ntina te kasi na mobeko wana mobeko basalaka yango mpo na bato soki mobeko
bosali yango bizalela ya bato ekomi kokenda liboso mobeko esengeli mobeko elanda babongola yango po bati yango nzia moko na bizalela ya bato mobeko na biso wane ya lili kanisina kopesa bato so ba yebi likanisi yango ebele balobela yango mobeko na biso elobi te mokongo mani koko osangisa yango te na mboka mosusu ya mobeko eseleka esu malamu te na kopesa yo ndakisa tozaka na boxeur moko awa akobunda akobeta makofi kitoko sumbu kalambai alongwe na kisasa na eleko mobutu po mobeko yango ebandi sika te ebandi na ntango ya mobutu ato bayebaka yango eyali na ntango ya mobutu sumbu kalambai akei poto na mikili ya Italie abeti mindele makofi kuna kosakana te beta bango makofi kopupula bango makofi bayekobimisa ye nani champion d'Europe abimi champion de bato basepeli bango kuna na mikili ya Italie bakobenga les zairo italiens bandimi taza mokongomani azali pe mo Italia uzoyoka ngai tango akomi champion d'Europe eloko ni mobutu mobeko na elo bakite moto soko azui kombo ekolo mosusu esili abosani akoi koza esu zairoate kasi tango sumbu kalambai azui mokaba wana ya mokonzi ya Europa na tango etali makamba makofi babengisaki ye na mboka awa aye bayambi ye mpo na lokumu ya mboka omoni te bato yango bakoloba mobeko bakoyeba ndenge akosalela yango te esengelaki te babengisa ye te mpo azalaki lisusu mwana mboka te babengisaki ye na mboka toyambaka ndeko na biso nani boni kombo ne nani oyo oya molai koleka biso nyonso nani Mutombo dikembe akoma mwana Amerika tango ayaka bapesaka ye mampinga ya Amerika ebatela ye ye wana asaleli biso l'hôpital na mbongo wake kwa na Amerika oya sali mosala kuna toki soko azalaka na Congo amba du mbongo wana mobeko wana esedeki totikani kobomana pamba toluka boyokani Congo ekenda liboso congodialogue.com congodialogue.com